Wapi bolingo Francine Ngembe Wapi bolingo Francine Ngembe congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe congodialogue.com Un grand merci fidèle cher internaute, boza branché Rolanda, émission kitoko, émission les plus suivies partout dans le monde. Et to bara toujours ba cher internaute tout bolinga Rolanda ba actualité ba star na bino ba évoluera toujours na mboka na biso Congo. Okenda libanda libanda bozaka toujours na besoin kotala ba vie na bango, ba santé, ba évolution na bango ndenge ezokende. Yango vraiment bolinga Rolanda mingi mingi souvent na chaîne c'est moko Congo Dialogue, émission ya Nyamakor, toujours fidèle ya maman Francine Ngembe. Nde bomonaka masolo ekendaka toujours kitoko e na remisaka toujours ya Willy Musheni code ya mboka. Pourquoi pas Piron Ngombo El Picasso prêtre de prêtre ndenge masolo ya idéologie yango mpenza ezalaka nde yo mpenza ya Willy Musheni code ya mboka Piron Ngombo botikaka nga te. Pourquoi pas Faif Masamba na kati ya Saint Etienne Mopao prêtre aza se moko na Saint Etienne. Toza bongo na Muketonga Lacoste moto bashiri Maifude Mvwama na album asiki ebimi fait dévorant vraiment nde bozo sentir moto eza na kati ya kinda fait dévorant déjà epeli taka fait dévorant soki epeli ezalaka ndenge nini donc moto to azalaka moto donc moto yango sikoyo lelo mpenza nyama koro akiti ti na terrain aya koconfirme yango epa mvwama. Soki oza na ntongo napesi yo bonjour, oza na pokwa napesi yo bonsoir, sans oublier Adamo Kumbu business le roi de Dubaï mfinuku ya Dubaï et sans oublier Fumu Kadima na kati ya Dubaï ba prêtre mpenza basimbi masolo bango wana, pourquoi pas na zeko yango ala et sans oublier maman Francine Ngembe. Bientôt tozo bongo na présent mvwama azokota po tosola mpenza kitoko. congodialogue.com Bonsoir, ça va? Ouais, ça va très bien. Ndeni? Kitoko poise. Tongo donc oboseka tellement yo Adams business alobaki na yo tosala plan mpo nalingi soki osala makambo te tellement Adams alobi na ngai ke yo oza moto na ye tellement ye mpe aza moto na ngai le grand producteur moto amema biso na Dubaï et puis azozongisa biso susu donc vraiment napesi ye mbote na bakadima bato tout nga na monde entier na aux États-Unis toke so Australie donc nga na monde entier nga natambola partout. Merci Muketonga. Muketonga tiaki mwa bani ebele tozalaka komona na mboka te na mosanti ke ba voyage elekaki bien. Mwa ba mois, 2 mois na na ngai yo nde omonanaka te. Ah, bien toza tokenda ba petit tozoi mwa contre temps mais cette fois-ci tokokenda ngo malembe malembe je crois tokokenda mouvement. Merci Muketonga. Tomoni pe fait dévorer bimi déjà o ndenge tomonaki ba message bato bazo publier nga pe na publiaki tomoni disque ndenge pende bimi take Muketonga bord obwaki olobi ke esali la 2 semaines pe esali la 200 000 vues esali yo ndenge nini ke banofa bord pe kota na ndenge net ya masolo pe sololi makasi. Namoni pe na bord ya liboso ekangi na net yango. Kosi nga na beta seke bien nga na beta bonyoma nga na bana net avant masa to nga na bana téléchargement na na 2002 tala biloko na nga koti na 2002 ntango bayaki ntina ebandi wana tobandi nga na peti nanga mwinda le e na 2007 na mwinda le maneke tala tala c'est par là la solution. Abetela biso kala bayaki ntina wana donc na bandango kala biso isolo ya fait dévorant. Fait dévorant eza album oyo ekocompliquer na bavie na bamasa nango ozomona na minute na terrain yo moko na babar tuna danse abeleli liboma libomeye danse mobali apesi mbongo moke mama kobina te yango wana masolo ndenge tomoni masolo ebimi mpo oyo ozalaka soki obwaki bor erataka te kangaka toujours na salue Adams business na kati ya Dubai bambote pourquoi pas na Fumu Kadima bon séjour ya Kinshasa na mama Vero na biso mpenza tomoni bor ebimi ndenge olobi ke bor tokende babar tout tocontrôle soki ezobeta tosanti mpendaka te tozoyoka mpe bor ezobeta mais sikoyo président tomonaka ndenge obetaka babor banda album ebanda banda mouvement ebanda na ndenge pelo ekomi boye tomoni bandeko misusu ndenge babandaki mpe nsima misusu bazovoyage mais tozomona ozomemaka bandeko baafrike ere mozongi na bango baprovince pourquoi pas te ke bana ma mpe bazwa mpe moloko mo mpe ndenge libanda mpe esala bango mpe bien mwa mebo ezoka ndenge ezalaka kaka toujours na bamouvement yango po eza wenge. Yozoloba sikoyo ebandi nde kozonga sikoyo ezongaki te neti ekomi kozonga tala mpe biso pesa biso mpe mwa 2 mois 3 mois biso bata makambo oyo tomesana nango zongi to ezalaka eza suti bato su poto te so ezongi pene omona mpe biso bake wapi bake Schengen te bake bamboka mike mike bake Schengen te papa na ngai nayebi soki misiki ezongi te ndimela ngai ngai nafanda na bobini misiki ezongi te jour ndule kozonga opesa ngai raison ndule ezongi nano te papa makambo wana oyoka yango na mosika bambo balandaka bato bambwa pene donc faut tokende yango balembe mpo eza makambo ya mboka kokende yango mbangu te jalousie te nini te bana mai soki bakobeta ba bonne chance mais nano makambo ezongi te. Sikoyo ndeti bandeko mosusu baza fidèle na yo banda banda mouvement oza na bango, ozosala nini ntango ozomona? Baseretrouva baza na bakar, bana bapale, tuna bango ti baye makolo be ndenge, tuna bango ti so esimbaki te nde bazalaki te mpona encourage nde nazaka banda ntongo. Petit Ronaldinho aza wana, aye kokota na dete mabi, ah vie na ngo bosaka nde tolie te banda ntongo, aye vie, oh oyebi ke todame te, ngai oh ngai adamaka te, totamboli ya danger mo pena, ah vie na comprendre, abi vie na comprendre ntina nini bato alingaka yo mpo opesaka bango mosala, olingi boulot trop. Nayesi eleki na ngai yango oyo oyebi Ronaldinho te, azalaki na vekes aya na Delta mikolo. Donc ndenge eza wana, eza boulot kaka nde moto esalaka moto eloko te. Ngai nalingaka kopo oyo, yango mona tambolaka ndenge omoni bapeto balingi yango, bazaka pembeni. Ngai nalingi souci na bango, donc nalingi souci lokola Parfait River ayebana boye, souci na ngai elaki wana, ye mpe souci nde ntango autaki na palais ne nayebana ndenge Dais alingaki nasala mosala, bato bamona nga. Et puis c'est le meilleur groupe ya bajeune oyo mpena babinaka, bakataka danse, et puis bazalaka na kini, baza na bashow wana, biso ozalaka nango na Maison Mère, bapecho bayembaka danger. Merci na mama Francine Ngeme, toujours solide na mouvement na biso mpena Congo Dialogue ekende toujours liboso. Naza bongo na moketo te, Francine Ngeme atiaka tita mabe te, azolanda. Mikolo nga so otyeli nga titre faux na porto plainte, donc vraiment blague te. Nayebi so déjà titre na nga, omoni nafingi mutu te. Kende mna koma Didier Lacoste alobi na ye ke kala te baza kovoyage, ou bien Didier Lacoste fait dévorer ekangi, salanga plaisir. Mais soki olobi kaka Didier Lacoste afingi mutu boye, ngai moko nayo porto plainte, natuni olakisanga plainte, nafingi mutu wana. Merci président. Président, nayoki mpe loyembe moko ozobeta awa ya Joel Chibangu, ndeko na biso na Afrique du Sud, moto mbongo, ami intime ya Jimmy Belau na kati ya Joburg kuna mpenza. Pourquoi pas lipasa bambongo bango to baza na vraiment tokoyoka yango mwa ndambo ata awa, esala bien. Joel Chibangu parfait mtamena. Tengoleki nga nakomi amoureux, joyeuse pembela Joel, atala nete kasi soki nakanisi ozali wanga, nzala ezosila. Joel Chibangu, Isu chéri, n'arrête pas, wana nga nakomaka e lokola kizengi. Joel Chibangu edu esi fragile, yoza le premier na motema mpe na miso na nga. Na kitoko ya Trésor Kilongo ebongwani whisky mpo na koma e neta ya ivresse ya l'amour ya Francie eweta papa Chansare. Vraiment lingaka te nga nasilika, soki nasiliki kaka bondela ngai. Mathieu Kombindo, basusi ekimanga mpo na bolingo ya kuku lisenga, tuna Elvio Mulopwe, Yannick Ebienga ye. Mais si tu savais la valeur que je donne à ton amour, Revance Mutumosi, Aimé Sola ye, Sandra Navili Mbasi. Babobar, basalade, j'en peux plus dans ma vie. Barabobar, Nadine Mafuta, j'en peux plus dans ma vie. Les histoires à côté, même pas non plus. Nalembi nabaye. Mbanda kalema kenda Didier Vinangare, koma mitelengano. Na bolingo te ye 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 sayoro. Rani Demba na Paris René Bile Bilele. Bizwi ndenge chaku koseka te, eza kaka même formule. Lisumu nyonso awa na mokili ezalaka kaka lisumu e ofinga moto to yo ntonga moto, kanisi osali lisumu, adimi nzoko osali lisumu ya monene epai ya Nzambe, moke ezalaka te ngoya ongongongongo. Merci, merci, merci. Elele ebele mpe yango tokobwaka. Président, ndenge ezalaka toujours, idéologie ya Congo Dialogue, bokozwa toujours baimage esalaka bien fort. Pourquoi pas Francine Ngeme babi keba na batitre mabe, mais nayebi ke yotiaka batitre mabe te. Président, baproduction nini oza nango na kini? Nazokendeke kwiti oyo na remercie bandeko na ngai nde après nakei Batadi Boma, après nazongi awa, nazokende totambusa sango Kisangani moko mpe ezali Galis Mosinga mpe Lubumbashi ezali. Mais biso so tosisi projet contrat te, tolobaka te, mais biso otambolaka Congo, Afrique. Merci na Belote Mbonga Chic Dame, pourquoi pas na Claudine Pamplemousse. Bozongo bakisa nini? Maintenant basake toza na VV Center mpo ngo kata tokomi na VV Center. Tokomi na VV Center, donc chaque jeudi tobanda ozala wana, boyaka ebele. Donc na kati ya salle wana, omoni ka porte ya VV Center. Eh, répétition banda wana toke kikwiti so tozongi boye tofungoli mbala moko. Ozomona bandeko no mosusu bazozwa bajournaliste ebele batie bango baattaché de presse, pourquoi yo olingaka makambo wana te? Ah, bato tu bakokanaka te, frère na nga, bato bakokanaka te, nga alingi na nga te. Yango baza na succès moke, bazolinga babakisa succès na nsima bajournaliste ya to ndeni tocomprendre te. Olobi yango, oza na raison, batrichaka te na bandule, bakoselaka Nzambe makambo te, batrichaka te, kosomba bavi te, okozala aime te ndenge nga nayali, nasombaka te. Dernièrement balobaka ke o Didi Lacoste akoti makambo kimongo kimboka. Babengi ngai, babengaka ngai moto ya swede swede, so bango tu lelo oyo omoni yango ta lelo oyo lobati nayebi soki ngai nayebi matoi neti sikoyo mikolo ngai nayeliaki bango deja nabulaki na musique echange forward nabandaki yango ya 2 ans nayoba na kobeta album moko bo l'Afrique à l'honneur, namoni bato tu bakoti wana ese ezofanda na note bien. Ah, grand prêtre banda papa bakufa, totikala na ye kaka, banda bemene ya badani, totikala na ye ye kaka. Idole, voix na oyo ezalaka idole na voix oyo okoli, mais tozomona voix ezobima kaka mokie. Idole yali mutu nini olingaka na ngai? Landa, nalingaka bango tu, nalanda John Olo, nalanda Redi Amisi, nalanda Emene me na likolo nango secret na nga nabenga yango outil de travail. Nalingaka kutu donc nasala jete na plan même madame na nga bita yebi, nalingaka ku jete, nalingaka jete mpo nga cope na ngai yango soki fo ekei nga nalali, nga nalali, nga soki fo eza te nakozwa lar te. Nakenda nga moko na États-Unis, eza te ke namikumisa, napesaka Nzambe merci. Bapeti bazwa visa te, nakenda nabenga peti na nga Gepsi Lumemo, ayebi tokobeta ndula biso te, ngabi molemo nafona visa papa. Ntango nabandaka kaka bato mene bakoti feti ko bayebi kaka ke orchestre na publicité esalaki Lacoste oya na orchestre, bamona kaka ke orchestre ezokompane kaka peti nga na guitare, nabengisi mokasa nga bi aleka producteur kotaka na drum papa. Ntango nakotaka akaswana motema mama na biso na bato bazalaki libanda bakomowela porte. Esprit supérieur. Benga bandeko na internet batya image sala 6000 place na plus de 8000 bato bafinani babini lokola ndako na biso. Ah, Nzambe na nga, mongongo oyo, merci Seigneur. Mais bakoselaka Nzambe makambo te, baba nini, bakosela Nzambe makambo te. So okoseli Nzambe makambo, ozwa problème. Président, yo olobi awa olinga bato batielo batitre mabe te, mais auparavant tobanda omona mpe ozalaka kotake balangage mosusu contre Werrason. Mais yo olobi ke olinga batielo batitre mabe te. Eza baémission mosusu tolanda mpe olobi ke no orépondre mpe ke Werrason boye, Werrason boye. Totalaka tele biso te, baémission. Tuna ye makambo soki ngai boni botunaki, botuna nga komoni mpo nani fale botuna ye mpe ngai botunaka te, bana bobangaka. Azosala biso pwani, botunaka ye mpe te, komonaka kaka réponse opesika ye mpe yapesa. Nga naloba mabe te, wana aza vie na ngai, naloba vie na ngai, ye moto asala biso tozala bo yebisanga place, lakisanga place na finga concurrence ya boulot ere moko oloba sisa sisa nano ere moko. Ere moko olobaka mpe ke ono bafe mosusu kutu po mama koyemba boye, biso tolakisa bango, tosala bango boye, tolanda na mama na bateli. So otieli nga image wana, osepela. Nga atika koloba bongo te, nga alobaka bien. Eyi bafanatique ya Maison Mère tout baza mpe bafanatique ya Lacoste, bayebi ke nga nafingaka te. Bango moko nde bazala so balamuki, babandi kofinga nga, batindi petio na fingifingi nga, fingifingi nga, apres natali bango. Me nga nalobaka te. Bango mosusu balamuki jour moko, omonaka bu baye kosala neti bacorrompre bapeti. Nga nalobaka eloko te, nga nalakisa ngo kaka ke nga nde kolo masolo, kolo bafer. Nasali kaka bulo, nga nasalaka kaka, nga nasala eloko te, nga nasalaka kaka mais na respect, mais na boulot naolia bango mabe. Na boulot folo bavérité, na boulot ve akoka te, na boulot ve akoka te. Sans générique na nga tiana ya ye. Ebimi nanu. Oh, mais ben, tomoni déjà match. Yo moko ozali provocateur. Te, koto eza côté boulot, mais côté respect wana mpena vie tala. Boulot. Mais côté boulot to adversaire, to adversaire mwana azolia vie ya likambo akokosa te, naolia vie, mais côté respect, ah, vie na mwa village bana écoute. Fait dévorer ekimisi bato. Mais papa, oh, bien koti te, bien koti. Bakosela nzambe makambo te. Na Adams Business mpena na Dubai ozolanda biso. Nakomi vraiment na suka ya mayangani na biso, babi mbangu mbangu mpe matoke malembe malembe mpe tokokoma kaka toujours. Moke tonga ozala na posa ozala na kikwiti hein? Après kikwiti oke boma. Bongo biso oza na mise to tokangama. Masa ayebisa bino na TV dernier mana na ndali bayebisa nga. Biso okenda ti ba Ituri. Mpona mobomi na ozoke Canada. Ah, bon yo sikoyo nini sikoyo nini okekanga immigration biso oloba projet. Na okangala. Oyoki idée lenge na Canada tozelaka démarche mais tolinga oloba te ngai alingana na visa. Musique bolinga te bobeta musique akokosa ngai yango nakonga na ngai te. Ngai so eloko ya te nalobaka na ngai te. Nakozela Didier akendaki démarche mais kitoko. Tozala na Canada après toye Vermont. Et tozala na États-Unis après toye Canada après toke Australie. Mais eza nango te ke o danger mpo ngai nakenda Voilà, est-ce que ozo flatter, ozo flatter bandeko baza na nsima te eza mpenza vérité. mpona ninga kuna yebisi bango bakenda bango balongwa na bango na flatter bango. Bango bakende balongwa. Ngai nayesaka bango vérité ti. Nga nga moko deya nauti kuna omo nde nabeti ti. Nayesaka bango sans bango nga na kobeta. Bango mpe bakende kotia orchestre ya parfum parfum muzika. Sekema sekema. Te tosala bango te. Bakozalaka pembeni na nga te. Un jour bakokende. Baza na bango ba jeune bazosala nanu bakolisa bakomisa la nga nayesaka bango parfum fo okoma na na la ndenge dasa asombi ndako asombi car alinga asala ata 2 3 bongo après soki après 10 ans longwe na ye c'est bon. Yannick kuna mpe na Megan. Yango makambo ezokomisa Mère na te. poto. Et puis oyebi ke blague te ba musicien mosusu orchestre banda Yannick abalaka mwasi ya poto epesa ba musicien orchestre mingi oyebi ke ba musicien mingi bakenda kosimba bakisi po bazwa momi ya poto mais nzoka nde ngai nabandaki na orchestre oyo eza orchestre ya bana poto babanda kolanda yango banda kala Ba mosusu kutu bazalaki ata ntango babomi ya poto balandi bango ntango balongwe na orchestre bakimi bango mais Yannick ndenge aza na tellement mama bana boti déjà akokima te puis succès ezali merci ba minute ebele te Te, poza mwa ba dédicace eza bien. Émission mosusu mpe moto akotala alembi mais mosusu mpe moto atali mpe boye eza nango mokuse mais eza bien te mais mosusu mpe eza molai mpe eza kitoko mpe eza na sentiment osisi mpe kotala yango te. Ouais, poza ba dédicace na bato baolanda biso. Ba dédicace bato balanda biso partout. Napesa Dams Business mbota trop. Tosepela trop bato tout ya Paris, ya Bruxelles nde batali fait de voka Poli Gucci. Kimbi na Dubaï esala carton mabe. Mais ah, papa na ngai nakoloba te minute esili. Nakoloba te minute esili. Merci, merci na peuple nde bozo comprendre vérité. Titre nde tolela bofingaka te. Tonga confiance. Merci na peuple. Po ngai nalobaka musique ya bien. Bayebi nafingaka mutu te. Nafingaka musicien moko te banda na banda natongaka te te ah, mais yo ozo comprendre te nabi nafingaka te natongaka te peut-être nde nalobaka vérité mpo na boulot na ngai yango nde bato bamonaka mabe mais nalobaka nde ke na boulot naliaka bango vraiment merci na ba vieux na ba master ah na ba petit kutu ba mela mai mais okomoka bola cité na ba petit musu ba boti ba générique nga kutu te musique eza ya mutu tuna baki mais soki nga na na terrain ba petit ba fukaka te omoni te nde bazongi zongi malembe ba mpuku bazongi na mabulu na bango malembe. Ouais, merci. Merci président Mouketo. On habite bah bon moi le moment suka rapidement. Ouais, donc euh, Yobika Nyamakor, donc c'est Parfum d'hiver qui a vu le fils, a vu le père. L'image valable de Didier Lacoste, le chef du gouvernement. Ndenge zalaka yo yebi. Francine Mikoko na pesi mbote motema patu konga Francine Weta papa Chansard donc à suivre. Je salue Francis Eweta papa Chansard, Nadine Mafuta la chinoise, la maman de triplé. Gianni Sita. Nyamakor, merci mingi na yo donc ezala ya suka te na remercier kaka Emma Lola Loms masala ngai donc Poli Gucci na robosana te même moral. Rapidement na suka. Ouais, pour d'être semaine, j'ai eu le cas navigateur yo yebi ba ba masala nga tout kitoko. Ouais, na na zela zela na zela zela na zela na clôture non. Na pesi rapidement mbote na mwa Mirajabu ba pisha ko cashman ba prêtre solo ba mwana mwa Mirajabu et sans oublier maître Waza le sipama ba judoka nyonso na bosani yo te. Vous êtes belé vraiment bozola nanga pourquoi pas maman Francine Ngembe. Nalobi nanga te mama poza kitoko makasi oza bolingo poza bondeko. Babi titre mabe te nayebi ke yo limbaka moko tozangani moko na bonanga ba problème. Mosala esalamaka bongo na remercie makasi mama na nga parce que kozala pembeni na yo eza bien kozanga yo eza pasi nazalaki pembeni na yo mpe nazwi ya mingi mpe nasepeli makasi mais bokontina mingi kolandaka garçon oyo na animation moloko mwana moke mpo na Congo dialogue ya Francine Ngembe ya Christico Congo dialogue mpo na Congo dialogue ya, ya Francis Ngembe Crisco Semana. nango na mbetwe siama nango na kikole ale igombemba nabelaka pema nabelaka jwengine nabelaka asme Francine Ngembi malembe ah babe mission oyo nde yango esimbi masolo. Ça c'est Fundi, l'animateur qui contrôle tous les animateurs. congodialogue.com congodialogue.com.